Studio Mokoba Tobazolo Bake. Voici l'homme, Mokoba empoisonné qui est. Té, wan ezat poisoté. Voici l'homme. Loba vérité. Eza tension. Voici l'homme. Obanana Aseka. Ba pesio plateforme. Yo pose à la ki ma kasi ma yele. O travaille vraiment. Za mwana mbalo yebiko luka pe mbongo. Za mutu moko yebiko luba mbongo. Mato kiti. Osali mwa biloko na yebele. Me conseil na zopese o voici l'homme. Biloko wana nyoso za nango. Nyose kotikala na mokili. Otikala na mokili. Eloko eza moko ngana kosenga yo voici l'homme. Soki vraiment. Vraiment ozongi na chambre na yo. Mama azate mutu nyoso azate ofukami place wana ofukami. Est-ce que za sirke? Na kacha mutema na yo tika ba politique oyo biso tolobaga liboso ba tribosa bandimi to salaga pwete bandimi ba accepter biso uti yango apart est-ce que ba pesio poison eza poison te voici l'homme yo moko yebi ke obadaki ko travailler bingi ozope mate soki muto ozope mate nzote za nzoto tension ko banda komata pressure ekomata na tension preche komata diabète pe ekoloke kota na kati ndo mona ki ba pesa ki yo repos médical nga baraka mugisha na zoloba voici l'homme olia ki paizote omoni tazi ni place okendaka mikanda hôpital ba kosa gaté soko olia ki paizo la kisa biso mikanda nenge soke za ki paizo soko awolingo bima na kati ya communauté olingi ozwa rezo ke ba mpoizona ki yo apre ba yeko benga na yo non eza poizote okenda ki repos medical ya tension nde loko mikuna po basidi nyoso ozo pesa nga pena za pasteur totele mabimi mingi tutravaga mingi basini wana nyoso banako pesa na nzoto na yo eri moko nga na bana otravaye mingi na bana osantir bongo ti doktera yeko yepisa nga pema na sali 2 semaines na kati ya mbeto na osambe na opema ale eloko wana eyeko kita balobi na bana otravaye mingi na zosambela mingi na za na te akopema te na za meme na mwana na ngabu Dr. Brian ye pa za kasi bakasa yebi koluka mbonga alalaga muke erika bete eloko wana panda ina na zolala muka zolala muke malade zuye alinga beta kriza kwea basimbiye kokoma na hôpital eh Dr. Brian ozo travaille mingi yo waya okoya pema azui viage a quelque part a pemi pendant 1 mois ale santé na ye yo kozonga papa toza batu banzoto oyo et même mutu kabasala ka entretien na mutu kabasala ka entretien eh umuni soki biso to bimiko loba awa o batini yo bapesi yo mbongo nga baraka o pesa nga mbongo ni o pesa nga mbongo nini pona ya koloba nga nalobaga verite voici l'homme oui obimi na kati ya komino babimisi yo po bamoni peut-être ozotosa makambo ya komino ntete babimisi yo kendo sala makambo na yo na Abraham ela koma ki na kati ya Egypte bamoni ke akomi munene mwa eba jere yezate baye koloba na yo zo biloko na yo kende pona niveau voici l'homme akoma ki yo kanisi ke muku na kopesa odre mwana ndenge wana komi na mbonga ndenge wana ye voici l'homme akotosa ba eglise nyoso bazola na stati bazola na makambo ezo uta na direction a part o ya kalembelembe yango nde ezo tosa makambo ya direction te sko o ba mususu batikala ki bakomi koloba ah me biso nyoso to tosa makambo bishop azolo me o mususu pa komi na mbongo ye pona nina yo tosa te sko ekoma ki exemple ya mabe pona baninga ndo bona ki balobi ah tokozwa biloko na yote pona kimi ya nzambe kende me bato bazokosa bakambo pa izo botika eza pa izo te ezala ki repos medical ya tension nga moko naza eveki biloko wana ekomi na nga nazwi repos na kei kosala pe sport naza pela mwana nga Dr. Brian awa na pesi ba exemple ya bato bino moko boyebi ekomela na ba pasta musupe na yebi o batravaga mingi eloko wana ekomela ga bango me soki ekomi kaa na Congo ekomi batienga poison
Hey, pasteur, ce que vous avez pour ça, c'est que vous avez mingi, zwata ya repo. Oza machine te, oza nzete te, zwata ya repo. Lobi elo kokwea, otika kwe, otika la, kukubana okose la baninga na yoke batia kui poizo, poizo. Yoka nisi vasilo maza yuma, ake na kosala ba business na enyoso, achi anguna mikanda ya aseka. Mikanda deja nyose za agana bakombo na ye, mema tale elo, ye vasilo makufaga. Aseka bako yako zwe lo kote. Loba ki a pas l'église, mais la société n'est pas entreprise wana nyo sa sali. Eza yi. Nga na l'église, moutu nyo sa roba ki vasilo matia ki paizon, a la kisa mikanda medical ya hôpital. Soit toke na devoa ba juge, to la kisa mikanda, wana nene na kondima ki yo ba tia ki paizon. Eza paizon te, eza repo medical, tika oko sabato. Oke nda kolatisa, mato yi antaba, e pa ya papa na yo ya molimu. Aza papa na yo, nga aza papa na ngate, aza papa na yo. Nga pe naza papa na boti bana. Basala nga biloko wana. Ho na nina bo mamango. O, bachia nga poizo. Omoni nengo yo sali, ozo sala, epa tatano mulimu. Kobosa nateke yo poza na bana. Même chose, bako sala yo. Bible zolo ba, eloko nyoso mutalona ga akobuka yango. Bako memona justice ya mokilite. Me oye beloko moko, yo po boti bana, ozana ba iglizi. Omoni nengo sali tatano mulimu. Yo poko bota mwana. Akoma na mbonge bele. Era zoke nako kima yo. Azolo ba yope. Olingako ocha poison. Waneza li leso. Opesi bana na ya mulimu. Nazo konseye boy. Muku na yo kanga bie. Nazo konseye. Zwa vasilom. Nandenga bonzambi. Bori konsilie. Zonga kalembelembe. Nenge Abraham asala kiluti. Konflit de Jeza. Zwa nani, vasilom, botia nase, nyoso wandako wani, neza biloko mokili. Yo deja vasilom uzana biloko na yo, yepe mukuna, azape na biloko. Benga mwana, bo bengi sabiso wa paste toya na stad, bo sala seremoni, zwa mulangi ya mafuta, sopela mwana na yo, libere ye ofishelma, pambola ye tika kenda. Atika na kaka, soki ye moka alingi, ayela gayo dimu. Botika koswana. Nde konsei nga na pesi. Me makambo apa, bache poizo, poizo. Omoni bato nyoso wazo sala makambo na internet. Bazoluka makambo kwa ka ya koloba, pwete ba YouTube na ba Facebook na bangwe futa bango. Bango waliaka na ba konfli ya batu. Soki kabazuli kambo ba amplifye yango . Nga na pesi konsei, lokola evêque. Muku na soko koyoka video oyo. Pandanga bozwa mbongo nanga na benga gabindo na bo kangela nga ba telefone. Buli nga memu koyambanga te. Na yebi kukumona video omukuna. Landa konsei nga ona opesa yo. Benga fasilom. Na buli nga nzambe. Sala seremonia munene. Libere ye ofisuelma. Mwana koli alinga bala. Na nivo ya komi yo kukiko jire yete. Libere ye. Même na ba église tomona galokola ba au dépôt chaque 5 ans a libéré gabana mais babe ya RDC bana bazokola bolingi ko libéré bangote conséquence ko bima onga na bimi communauté communauté neza bandoki onga na bimi communauté balingi ba empoisonenga ozomona wane za lek repos repos médical ya tension mais na minute azokenda azopakola yo kombo ke yo za mubomi eloko wana ekotika la ti Yesu akoya. Communauté a sekanda minute bazo pakola yo salité mukuna elo kotika la bakomono yo mobomi benga mwana bovanda bozabana bozap kute kolo moko bobeta kiluba botiana se libéré vasilom officiellement tika ya kende lobe akozonga akosombela mai akotinde lope dim botika koswana yasuka. Vasilom, nengo zo kende, tika mbonga batu. Banyonga batu nyoso za nango vasilom, futa yango. Ve minanga kalate na zo zwa, toke na match, tina iglizi na yo, na zo wako zwa ve minanga. Nengo kei, futa mbongo nanga pe. Omona, oba nga mamona asika, futa mbongo nanga. Ponga na ingaki na yako zwa mbongo, eri nyoso muku na zo yusanga, yo tika, azo intimidenga. Siko nengo kende,
tout en bon opé en a qu'à 15 ata yo linganga peut-être traité aux témoins au coquille au yeba que na yela ka dossier oyo na nini na même dossier on église de rêver mais vous pensez à solution t vous pensez à solution t sérieux aka président na même le dossier oyo. Bon, les qui de qui kaka li kolo, bon, tiki nga na lala. Na komi problème ou nene na batu, ba pesa nga mbon. Ye vasilo ma kote lema, e na mouna azote a sanctification. Na fandi na lobi, ba te bele ba komi kote a sanctification. Vraiment, azombo mouna nga meri, eske nga na koyoka sanctification anazote? Siko abana nga, ba zo finga nga. Bo, o finga nga nga na ebi, yo pos finga nga. Nga na ebi vasilo mbino na ebi bino ten. Et le Congo n'a sengi, bon on a n'engozo kenda ezonga, c'est fini, c'est fini. Ce qui n'a zana monto atindi ngai na koko selo makambo zamba bomanga. Parce que si koza, ce koza na katia chambre, oyoki mongongo nanga, oyepe loko na zolo beza solo. Nga baraka muku da koso manga na nini, na za président ya communauté pe, ateza mune ni lokola binote, mais bako ko somba ngate peli kambo na zolo beza ya lelote na landeli kambo te toke na 4 toke na 3 za toke na kota 3 za pando zwa mbongo nanga butika ko sangisa makambo yo na ko bima vasilom na aseka no na landela ga me muta bana ko empeshe ngai eza evek mukulu komo bimi nga fe na profita lobi e mwana zokindi nga pa futa mbongo nanga. Mukuna eske ngana ya tina ndaku nona bandali te. Tuvana na kati ya salo elo zobo ngisa ndaku na yo. Mukuna lobana nganini. Ke eto zalaki bana, tobadaki kosala makamba bana. Eli tokoli, toko makosala makamba batoba kole. Omoni ili kamboyo, boke da kolobango na TVT, boza la kalme. Toko za solusyo. Na yo kiyo mukuna. Me obandaki kokosa nga. Mukuna eske plaso za, evek mukuna, plaso za. Est-ce que le Kambo nazolo ba nazoko cela? Nazoko cela vasilom. Bokangela nga ba téléphone pendant 3 ans na bengi. Atana tindi batu, batindi kagabangu. Atanga moko na kei ba ko vandi sangati Yesu akozonga. Ba ko yambangati. Est-ce que wana zaboling? Ah 20,000 vasilom. Soki bango aseka batiki ozwa biloko na ebite, biloko nini bosalaga na statue na bino. O eza mbongo ya communauté parlement céleste. O va pesio. O va pesio. Bususu mbongo pe tolobane en plein kilt. O sangisa mbongo wana. Miske zelo kwa kobata manaba vidyo eza. Naba tu apesa mbongo wana baza na eglise. Naba o va silika babima na eglise. O yebi badresi baza. Toko kozo wabango toluki bango. Naba ona banako ya kotika mbongo na kalembelembe baza. Baza, bate mwe baza, mikanda ba de charge eza. Kuyo kambutu, oh baraka batindiye. Batinda nga. Nga na waba kategoria wana kotinda. Pona sali reputasyo mutu. Mutu batindi, aza mutu, atinda gabana, asali video, kendo fingi la biso mutu teni nga yoyo. Nga na zao. Misa honga moko na zolo. Misa nga mbongo. Nina kosimba ngo boy ngana bangelote na kosimba ngo boy na robimbo mokili boyoka basilo mazamu sali ya nzamba pati ya lelo mtu nyoso asalaga azwaga pe nyongo e umeni pe kufuta ngapenda za banyonga batu na lifo na futa ili yozo bloke mbonga mbongo totala ke mtu azwi toloba yo ibi 20,000 eza 4 container na Dubai na Chine awa mtu akei 4 container atondi sibiloko tie komi na Kongo awa. Nena 3 ans mtu deja zoto ngaba imeble. Na mbongo wana kaka mutazu yangu. De transko na nzela. Ekoti saga. Chaque jour lezo kota 1 million de transko. Be mutazu mbongo wana. A bloke yango. A matina share. A bandiko te a sanctification. Pesa mbongo te. Nana zamu sali ya nzambe. Ato bibi koloba. Bako ndima yote. Ndiko. Nazamu posa mbongo wana. Zamba pambula yo. Mata kuna. Bolo ba voici l'homme.
Zongisa mbongo na biso. Voici le. Zongisa mbongo na biso. Nangito lo benaye na kiluba. Peut-être na yokaga kiluba te tokopana swahili. Na kikongo. Na lingito banana muluba. Muluba. Zwa micro. Voici le mutombo. Voici l'homme pinga jama kuté tu ko dite chi ko yuma kuté to sinon yo peut avesti. Bosala boy loba vasi. Isonde to pesa mbongo wana. Isonde to pesa mbongo wana. Anani mususu. Okay. Voici le futu la mbongo la beto. Okay, angefe futu lo. Amen. Oya sana na bunzambe ayebi koloba bie. Dena lingi po lingi voici l'homme ayebake tozo sala ba maseke awate. Voici l'homme vutu lambon on a betu ngeke pasteur vutu lambon on a betu kana ve avese ina yo kwa vutu lange usala ba vantir ve vutu lambon ina yo yange ve sa ila kibonza minange muswahila sawapi na. Tunasema na papa nani tilombo mutombo pardon baba buko tumishi ya Mungu busikwe na maneno ya kusamba samba umurudishie pasteur Mugisha franga yetu ya radio pardon tunakwambia vile tu juu utamfezelesa sana kubatu bengine mesie banye tukaomba kwake tunayo nini munene yake. Amen. Bosirisi. Boye bisaye zamba pambola yo sokotosi mugogo ya batu. Que Dieu bénisse.